Bato ebele baya groupe Simba, esimba te. Aida ayaka groupe Simba, esimba te. Ndeko nanga Liyanza mpe ayaka groupe Simba, alingaka kokota groupe Simba, nayebi te eloko nini epensa ekota. Bato baza ebele, groupe Simba eza école. Comprendre que beaucoup de gens balakisaka Bible boye na miso ya bato, mais basalelaka yango te. Il y a beaucoup de présidents, hein, oyo balakisaka na biso boye aza chrétien, aolakisa Bible, mais soki oyepa na ye, omoni mpenzaki face ya Ramani kota eloko ya ndenge wana. Mobali eza teke olandaka basi basombeloko masangani, balandaka, olandaka mwasi basombi likabu, yo po tie loboko. Ce sont nos sœurs, tovanda na bango, mais ezala tout moment te. Ya mosusu mwa respect na yo, moto akobenga orgueil, approche mpe nanu te. Pepele nayebi soki groupe Nsima bato balongwaka te, eza Onatra, eza nani wana otanga. Chini mwana lemba. Bango babenga na bango te, balongwa te. Le président déjà, comment dirais-je, il a signé l'ordonnance pour que ces amis là puissent être écartés. Ouais. Voilà, très heureux de vous retrouver encore une fois dans l'ONG7 Télévision. L'honneur et le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes tellement très nombreux en train de nous suivre et puis vous continuez toujours de vous abonner. Cela prouve que tous vraiment dans la communion ensemble. Moi, c'est votre Isaac Luchiko à la présentation. Et bonne année à tous. Bonne année à Papa Jano Kachala. Bonne année à Chikito Bangu Moufunoukou à Paris. Bonne année à Refred Ngunda, Messieurs les Noirs. Et voilà, toujours dans les cadres des informations. Aujourd'hui, je ne suis pas seul, je suis accompagné ou soit j'ai invité pour vous l'artiste et comédien Gilio Kapesa du groupe Simba. C'est avec lui que nous allons devoir nous entretenir tout au long de cette émission. Bonjour Gilio Kapesa. Bonjour, bonjour à tous les téléspectateurs qui vont nous suivre. Bonjour à toutes les personnes qui seront branchées parce que le lotoyo le bela mingi mingi art. Très bien, merci. Voilà, le lotoyo le bela mingi mingi art ne moga. Déjà par rapport à l'année 2020, bah, coronavirus, et qui m'a belé belé, comment est-ce que tu as surpassé cette période? Il y a eu un moment où de passer en confinement, hein, parce que la pandémie a touché presque le monde entier. Donc on a passé ça dans un moment de jeûne et de prière. Bah, confinement, on peut continuer dans la deuxième vague. Que l'Éternel puisse nous soutenir parce que l'esprit est disposé, mais la chair est faible. Sans l'Esprit Saint, on ne pense pas que tobima na se ya pandémie. Talaka na États-Unis d'Amérique, nde bato bakufa ba 2 millions et quelque chose d'incroyable parce que kuna technologie a déjà avancé, mais les gens bakufa ntongo midi pourquoi. Mais si ici en Afrique nous continuons à résister, c'est parce que nous avons un Dieu qui est fort et puissant. Voilà, c'est parce que nous avons un Dieu qui est fort et puissant. Tout les marins, moi, qui en avant tous les cas, coronavirus, première vague et qui tout le monde qui commence que commission et riposte on a basala qui pour ekende. Deuxième vague oyo, ba yebisi biso que eza vraiment trop mortel kolega ko tu ya liboso. Siko stratégie oyo basala ki wana. Pourquoi basaleli yango soutien na deuxième vague pour que ekotela biso makasi boye? Il y a confinement? Non, stratégie ya coronavirus. Stratégie ya coronavirus oyo totiki chance na docteur Muyembe. Je pense que équipe à riposte ezali ezosala mosala nango ndenge elongo bani, mais je ne pense pas que bakokende su na confinement parce que toza na pays moko oyo population eza nano na carence ya mosala. Omoni nde baconfine déjà komi na Gombe ba 3 mois, baconfine yango su na deuxième vague oyo opesa baproblème ebele. Donc na liro tokende déjà boye, bacouvre-feu na 21 heures, c'est bon, mais ezopermettre mpe population ma na ntongo aki aluki na ye na 20 heures aza deya na palin. Atako bandeko na biso basalaka na barestaurant, na baterrasse, bazoteka vraiment lisusu te. Mais na Afrique, mieux vaut vivre en Afrique qu'en Europe parce qu'en Europe c'est vraiment coincé et je souhaiterais vivre maintenant là en Afrique parce qu'il y a une certaine liberté que bandeko na biso na poto baozwa te. Voilà, parlons maintenant de l'art parce que toi vraiment na mutu ya art et puis mutu ya théâtre nde babenga. Et ça là, nous pas c'était nde babenga nous ta théâtre. Non, c'est notre métier. Il y a Institut Mobimba ezali, INA, Institut National des Arts, là où on prend l'art dramatique. Et ça, en Afrique, na Congo, atokela yango soni, mais ok, na France, na Sénégal, na Nigeria, des artistes sont payés par l'État congolais. Par l'État en mboka na bango. Donc, muta théâtre, ou bien muta théâtre, parce que le théâtre, d'abord, ça se passe dans la salle. Et ce que nous sommes en train de faire là, trop bien, en gros, série télévisée. Nous avons un théâtre, des arabes, jargon, au balacha, bandeko na biso, balacha biso nde tosala art. Ouais. Et maintenant, betela biso un bref parcours na yo Julio Kapesa, bato tout ba mona ramba la mo Gilio na groupe Simba. Place autaki bato ebele bayeba te. Wow, c'est une longue histoire. Nga na bandi mpenza ba art yango mwa kala. J'avais pas vraiment l'envie de faire l'art parce que ça dérangeait mes parents. Quand j'ai terminé mes études en journalisme au CFOJ, au Centre de formation des journalistes professionnels, et j'ai fréquenté l'INA, l'INA la animation culturelle, parce que j'avais besoin de combiner les deux. Tant que INA l'animation culturelle, c'est là où je voyais de loin le président Elombe, le vieux Rock Bokabela Bodo, mais je n'avais pas la chance de côtoyer bango. Et à cette époque-là, le groupe évangéliste, bah, ça a succès à Mabé, bah, vieux Devos, bah, vieux Gabi, bon, ça a succès. Comme j'habitais Kasavubu et Alisala, azalaki na Kasavubu, nga azalaki na Bosoboli, ye na Lisala. Donc groupe évangéliste Panzani, Alisala, Richard Manda, baki osala groupe les Étoiles du Berger. Na moyimo azalaka wana pe journaliste boye Raissa Vambili. Ba osala siko groupe ya Étoiles du Berger à caractéristique chrétien. Bato répéter na beau marché. Nga na bandaki déjà kolanda master na nga Duche na Pléiade Pambuta Masebe. Mais na sentir kolongwa Kasavubu ti kuna, hein, moi ba trajet. Nabi nakota kaka groupe eza pembeni na nga na ye Chic Choc Loyenge. Na ye Chic Choc Loyenge lelo tokutana na po lelo na ye Chic Choc Loyenge lobi groupe évangéliste Panzani nabi. Ah, kuna na ozana neti mutu ya sika, mais awa na ozala lokola moi ya endroit. Na ye pe groupe Étoile du Berger. Tobandi pe ba répétition na Beau Rêve. Pa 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 pa. Groupe ango ezali groupe chrétien et amo dolala ba veiller, mais pasteur, ba pasteur ya Kinshasa ne bazalaka. Azali na mwa buniamu niamu. To décider na ba master to créer plan. Tant to créer plan na ba master, nga kuna zali na nga kuna na boulot créer plan te. Mais tellement que j'avais l'aura, hein, ba bi kende ba kia wana mutako loba eza jeune wana Gilio. Ba master ba kia ba créer plan. Na mona eza ba ventile. Paf. Na sundoli bango na zongi palais. Na zongi palais Charlène Benz alongwe groupe Sinark. Na pesi sumbo te place azali Charlène Benz Chala moto. Ako créer groupe Chama. Na landi Charlène Benz, toko travailler na Charlène Benz. Ko travailler na mwasi na mona Simba Temba moko saut de mouton na groupe Simba. Pa Shuge, vie Elombe Sukari Lobwako. Tant na komika via tel ah petit ozana ah. Vie pe tellement ka mona nga na ba nord na institut. Tu groupe Simba, tu remplis ba formulaire CV, demande d'emploi, des photos passeport, oleki na tatami parce que vous avez travaillé devant l'assistant, ba vie batanga diana ba ina. Au défendre art na yo, yango petit lelo to na kata ba groupe Simba, to ke ba 11 ans ba 12 ans. Voilà, OK, ba 11 ans ba 12 ans na groupe Simba. Tango kome na groupe Simba, accueil ya ba ndeko ya kokuta wana, ezalaki ne est-ce que ba tiaka jeune oyo to ça va, il est vraiment za na boulot tika to za ne. Te na groupe Simba déjà soki roi Elombe ye moko andimi oyeba que oza artiste. Mais eloko ya ko compliquer nini? Le vieux peut te regarder sur le plan morphologique. Amoni oza élancé, oza beau, oza belle, oza loba peu bien. Mais quand il n'a pas cette aura artistique, il y a qu'on se défendre sur la scène. Le comité, les artistes vont commencer à te critiquer ça la bakima. Parce qu'il y a beaucoup de grands artistes, on a mon appel bon on a TV. Bah, il y a groupe Simba bakokate parce que au sein du groupe Simba, il y a d'abord l'intellectualisme. Il n'y a pas seulement la langue de Molière, comme je parle comme ça le français. Non, il y a d'abord l'intellectualisme. L'intellectualisme, c'est quoi? Au gros, le barano français, t'es, au gros, le swahili. Mais au gros, paie sa message avec clarté. C'est ça là. Au gros, défendre art sur scène. C'est ça, comment dirais-je, le socle du G à groupe Simba. Tu défends ton art. Cela veut dire que tu fais ce que le maître est en train de te, et le maître est en train de te dire sans complexe sur la scène et devant la caméra. Mais il y a beaucoup de gens aujourd'hui, ils sont forts devant public, mais devant caméra, ils sont nuls. Il y a beaucoup de gens aussi aujourd'hui, ils sont bien, beaux. Ils s'expriment très bien devant la caméra, mais devant public, nul. Oya, na répétition, moi, Joe Moro Boiseau jouait bien. Liboso ya biso moko ba artiste, liboso ba téléspectateur. Mais tant oyene des fois liboso ya caméra, tijeng. Oye pe na mutu liboso ya caméra azoloba bien. Mais bo ke siko na salle spectacle zéro. Donc il y a ba critères wana. Koya groupe Simba ezalaka te ke otangaka na ina, non. Ezalaka d'abord, il faut être diplômé, il faut être gradué, il faut être licencié, il faut aussi savoir défendre ton art. Voilà, il faut aussi savoir défendre ton art. En tout cas, Trezeguet Tungama, un grand merci, no coup de chapeau na yo et puis Sarah Lushiku, on est vraiment ensemble. Car ndingo lobanga na yo kaka mambo lobana, yana batu mususu na groupe Simba, lelo na libanda ba sa ba succès mais na Simba Simba te. Neti nani o wana bene Simba te tango yo zaki na bona Simba. Moto asala succès lelo, alongwa groupe Simba, asala succès libanda. Olobi awa tiana bato mosusu bayaki mpena na Simba boye, esimbi te, mais na libanda kuna nazomona bango. Tanga bakombo te. Bato ebele baya groupe Simba, esimba te. Aida ayaka groupe Simba, esimba te. Ndeko nanga Lianza mpe ayaka groupe Simba, alingaka kokota groupe Simba, nayebi te eloko nini epensa ekota. Bato mosusu baza ebele. Groupe Simba eza école, eza école déjà 21 sur 22 ans, eza école. Ntango Elomba azali na groupe Salongo, lete alongwa groupe Salongo, ayosala groupe Simba. Donc eza école ebotami liboso ya bagroupe ebele. Donc otanga bango ebele te, mais bato mosusu mpe baya, eza kaka likambo ya Simba te boye. Peut-être mpo na ye je na ye endimamaki te na lolenge groupe Simba etambolaka. Yango moni mpe lelo baosala nzela na bango. Sikoyo, ndenge olobi wana, inspire nga lisusu question moko ya otuna oyo. Yo ozalaka wana mpona orépondre nga: est ce que Dacosta mpe je na ye esimbaki te na? Dacosta azalaka kati ya groupe Simba, alongwa te. Ouais, il est lié au sein du groupe Simba. Oh, on a kenda kosala wana ezalaka banzonzingo, omonaki na mwa Biso TV, mais aza na kati ya groupe Simba. Comme preuve, ntango tozwa assurance médicale, ntango biso baartiste comédien tozwa assurance médicale na Fondation Mama Denise oyo apesi biso tozwaka soins médicaux ofeli, Dacosta aza na kati, il est au sein du groupe Simba, alongwa groupe Simba te. Même Herman Kasongo, il est au sein du groupe Simba. Le Meta, le Milo, le Leya, baza na kati ya groupe Simba. Le Kalunga baza na kati. Monaka film oyo tojoue oyo, mwasi ya libala azala bizaleli, bango tu bazali. Moto alongwa groupe Simba eza te. Tobenga yango Onatra. Ndenge naza boye, nasala makambo na nga, le président ayebi ke Gilo nde naza na bakobenge pa président Kaleb. Naleka mpe na Sinak, nabosani. Bagroupe eleki tellement ebele, okomobosa. Naleka mpe na Sinak te. Koleka kotia misisa mone, totia misisa na groupe Simba, biki no ovandi mpena boye te. Jeune wana artiste ya groupe Simba, Elombe kuna. Soko toleka kaka, tomona makili esimbaka te, toleka kaka, parce que biso déjà na bandako toza déjà bachrétien. Yango moi nalekaleka na bagroupe wana mpo makambo ya prière elandaka nga. Soko nayo comprendre que beaucoup de gens balakisaka Bible boye na miso ya bato, mais basalela yango te. Au contraire, président Elombe, groupe neza groupe moko ya caractère national, mais il est chrétien, ouais. Bato ebele balakisaka Bible, or en réalité basalelaka yango te. Ona ntima ngolo président mpe na olakisa Bible, eboki mpe baretraite, nzoka nda yina yo ebele yaka na monde a. Makambo boye ebele yaka na monde a. Naka na esengo yo ozala na invité moko boye, aza lokwa yo boye, azopesanga mpena makambo naloba. Makambo ebele mona mpe oye na groupe ya moto asepeli na yo, mais kuna akomofina yo, we akomofina yo, olinga te, oleka te. Atalaka jeune oyo soki abimi, or que na moto ayaka na lupemba na ye, parce que nzela olinga oyo, nzela olinganga te. Donc eza makambo. Baopesa biso tendance ya Bible, mais or que en réalité yango te. Groupe cinéma arc-en-ciel. Oyebi ke bajeune ebele baumela na bagroupe Simba te. Baloba groupe Simba yaka mingi bagroupe ya basi kaka batata, mais biso oyo 12 ans pembeni ya Shuge, 12 ans pembeni Elombe, combien des acteurs balongwe na groupe Simba? Mais nous, nous sommes là. Bato mpe baya mpe président, ah, yo tika Gilo, mais Gilo osala mouvement te. Toza wana lelo mpe tokomaka koma bafilme ekota via ayebi kaka non artiste. Voilà, artiste, tozonga kaka. Nayebi kokimaki me tokozonga kaka wana. Cinéma arc-en-ciel, Sinarc, bapesaka biso impression mpe ya groupe chrétien, mais tout à l'heure biso impression te. Le groupe Sinarc eza groupe chrétien. Il y a beaucoup des acteurs lelo bana kati ya groupe Sinarc bayebana te, parce qu'il faut suivre une formation sur le plan ya spiritualité avant leka na TV. Na Sinarc, to moto tozalaki okota bajeune na baprière, bokende na lemba pa pasteur na bosali père spirituel na cause mingi na président Caleb, bolanda mpena bolala baveille. Eza groupe chrétien. Le groupe évangéliste on amonana, c'est un groupe chrétien. Étoile du Berger, même bien na biso de la foi, pasteur aosakana te. Vous comprenez? Eza sikoyo ora mutu neti ngai bona olinga su te okembisanga bana aleka na TV ke nalalaka baveille, nalalaka baretraite, parce que nasambelaka déjà. Ocomprendre, dimension spirituelle ezodifférencier biso na mutu na mutu. Mais groupe Sinark eza groupe chrétien, pas de bêtises, pas de blague. Sokoti mpena boye, avoleka na TV na Sinark, ezalaki osala 3 mois te, 6 mois, ozo obligé lundi, mardi, mercredi prière na Lemba nde ezala pas Charlène. Ok, bosisi répétition, parce que pas Charlène, toano répété lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Taka cop tu ekufa okoma mpena mpiake, obimi na ntongo, oke répétition, olongo répétition, oke prière, ozonga nte, ozonga nde ba 19 h 20 h, lobi soso ozo obligé ya répétition. Ta totravailla, tata, totravailla. Makambo ebele ozoloba awa, yo moko sikoyo. Oya boye, ayeka poto, aye TV mpo na design matambo. To moto tobandi ba art, toyaki banzeto te, miyoto, mais beauté ezalaki, expression ezalaki, mais tomipesamaki, tomibwakaki. Oyo président Lomba alobaka eza kwa bilanga café, parce que art kolinga te ntongo osila art efuta olobi. Nous, on a commencé, mais toyebani lelo ba 9 ans, ba 10 ans nde bato bayebi: ah, jeune wana artiste. Avant batala no makambo ya journaliste, bayebi que non, c'est un artiste, parce que conscience na biso eyebaki que non, un jour ekofuta. Yango mpe ezofuta lelo. Voilà, conscience eyebaki un jour efuta, yango mpe lelo ezofuta. Totelemi kaka, outa koloba awa, maloba ka ya yo mo nde moto ekanga. Outa koloba tout à l'heure awa, eya na bagroupe ebele ezalaka lokola chrétien, mais en réalité Bible eza te. Yango, c'est pourquoi natunaki yo na Sinark mpe eza bongo. Kasi Sinark ya groupe chrétien. Te, nalobi bongo te, nalobi boye: il y a beaucoup de présidents, hein, oyo balakisaka na biso boye aza chrétien, aolakisa Bible, mais soki oyepa na ye, omoni mpenzaki face ya Ramane kota. Mais soki président Elombe, groupe na eza groupe national, connotation chrétienne eza te. Osambelaka na église na yo, mais soki oyepa na ye, so oza kaka na art, aopesa opportunité obima. C'est ça la différence. Ouais. Maintenant, est-ce que Julio Kapesa oza en bonne relation na bandeko nyonso bosala na bango mosala moko? Moto alobaki lelo nga na ennemi na ye na monde ya art to so tokutani, nabetaki kara to nafinaki 12, aza te, aza te, parce que na coupe Simba, père alakisa biso eloko moko boye: oyo ya yo eza ya yo. Président elobi bato oye na baversas, bajapon, isemi yake na yo, ayebi ke ye aleki yo parce que abandaki art liboso na yo. Et puis ntango yo banozo bamomi na poto, ye sasala makambo wana, tu comprends? Donc pourquoi je ne serais pas en bonne relation avec Dacosta? Pourquoi je ne serais pas en bonne relation avec Herman? Pourquoi je ne serais ami, to ennemi à José de Londres? Il y a Douche, il y a Hans Luzolo, il y a, oh, Bazamo Belé, il y a 2 minutes. Eza bango, oyo eza nga. Parce que momi a craqué Douche, a craqué na bandenge na ya leli ye. Momi a craqué Batista, na bosali mpe masa nanga Batista. Momi alingi Batista, alingi na bandenge na moneli ye. Batista ntango asala makambo ne na groupe nele, soki figure de star, eza lupemba na ye, nga mpe eza lupemba na nga. Tu comprends? Monde art esenga ndenge wana. Oyo atie, opesi makambo, oyo mpe apesi makambo. Eza kwa maison mère te, eza Wenge, Wenge 4 x 4. Moni art eza ndenge wana. Président Lombe aye na bafrançais, mwana ina vie de vos aye, vie mo bogar pembe, groupe évangélique, vie Kaleb aye. Donc art ezalaka na moto amemaka eloko na ye. Na moto amema eloko na ye. Oyebi pourquoi natuni bongo? C'est parce que l'autre fois, bandeko na bino mpe kaka ya baartiste na ndenge bakitambo wana, ah, Gilles pena akorgeye Gilles ata bokutani wa biso, opesi ye mbote, apesaka. Eloko ya nzoto fo ezalaka, eloko ya nzoto fo ezalaka. Mobali amibwakaka te na océan, mibwaki kaka boye. Fo ntango obetinga gauche, mwa droite ezali, tu comprends? Fo mutu fo tamboka na personnalité, tu vois? Moi na Kinshasa, bato ya maboke, hein, bato ya maboke, moso abosani mpe kotangi ntiki koleka moso abosani ke yo na ntongo bimisa lar, momi ake wenze, alambi bana bake ntiki, mais ye aza na ye mosusu chez bango, tu comprends? Donc mo eloko wana, mobali fo ozalaka nango. Ezaka likambo ya art te, mais moi personnalité wana nde esalaka no moto abengo mo orgueil, ma approche nano te. C'est normal, c'est normal moto aloba ndenge wana, c'est vraiment normal, mais l'avenir nous donnera raison. L'avenir nous donnera raison. Ya ozwi réponse, hein? C'est dire que normal ani mpe ka orgueil, ye moko alobi moki mobali esengaka fo ezala bongo. Eloko ya ndenge wana, mobali eza teke olandaka basi basombeloko masangadi, balandaka, olandaka mwasi basombi likabu, yo po tie loboko. Ce sont nos sœurs, tovanda na bango, mais ezala tout moment te. Ya mosusu mwa respect na yo, moto akobenga orgueil, approche mpe nanu te. Mais apparemment, on te voit pas souvent na baartiste et comédie ebele. Nde ere moko ezalaka mpena mosusu bavandi na bango na avenue du Stade wana, bato ya théâtre ebele, mais toi ozalaka trop. Trop palin. Voilà, trop palin, naka trop palin. C'est dû à quoi? Éducation. Nga so okuti nga na temple te, naka palin. Tokomela peut-être na circonstance moko boye, mais à chaque nalingaka te. Trop palin, nga trop palin. Oyo baproblème na bato? Motu mpe alingaka problème na moto aza te, parce que toyebi avenir te, hein? Toyebi avenir te. Donc tozalaka ndenge wana, totambolaka mingimingi lokola mai ya eau bénite. Nasisi bulo na nga, okutanga chez nga na palais, na vandi, naozela tour na nga. Tour na yo eza tour na yo. Tour na yo eza tour na yo. Voilà, comprenez qu'on est comme ça avec Jules Kapesa, artiste et comédien, en même temps journaliste aussi, et tosolola solola na ye, toyebaka comment est-ce que makambo ezotambola par rapport ya art. Qu'est-ce qui fait à ce que Jules Kapesa tomonaka vraiment mingi nzonzing? Parce que on a J'ai pas l'envie de nzonzing, tu comprends? Nalingaka mpenza, même si ezofuta lelo, mais nazalaka passionné nango te, parce que président Lomba ayebana na nzonzing te, hein? Bave barock bokabela bodo bayebana na nzonzing te. Je trouve ça trop bas. Ya obengaka producteur, tianga na film na yo, tianga na film na yo. Bamoni yo omemi bilamba na Lemba, bamoni omemi bilamba na Kauka, bamoni omemi bilamba na Kitambo. Na journée moko okomi dépassé, osala, ah, rapide ko tourner kuna. Qu'est-ce qu'on gagne dans tout ça? Vous comprenez? Si tu te concentres na travail na yo, atosala yango na kimbatieki, oleka na OZRT, so oza na art, moto oyeba yo. Vous comprenez? Na rapena trop fois na nzonzing te. Est-ce que bato balekaka wana, bango nde babengaka baprésident to baproducteur? Esalamaka te. Moi, je préfère que ndenge mutu na ye, producteur moko abengaka, nasala ne bafilm ya français, nabosani mpe kombo na ye, aza na États-Unis, atalaki extrait moko ya groupe Simba, abi: "Ah, il y a pas beaucoup des artistes comédiens oyo bas'exprimaka vraiment. Donc film na nga na olinga ezala na 80% en français et puis 20% en lingala." Il m'a sollicité, j'ai dit oui. Ça, au moins, on peut marcher ensemble. Que des histoires terre à terre, je n'aime pas. J'aime faire des histoires beaux oyo otikala gravé, ke nasala eloko moko boye eleka inaperçu, nalinga yango te. Voilà, petit à petit, nous avançons vers la fin de notre émission. Mais Jules Kapesa na osenga na oyo edenga ye par rapport à bato bosara na bon musala mo, surtout ba jeune. Oyo ezomona vraiment que non, yezo kende bien. So pomoni yo otanga kombo te. Moi, je suis là pour citer les noms. Yo lobara OK. Yo motanga nga otanga te. Voilà. Omar Kabongo. Cordon. Kitok. Kitok. Serge Mwembo, pasteur patron. Kitoko. Mwana bato na ngai bato kitoko. Kitoko. Namona wana banzonzinge oto mwana tala TV bango lelo na CBS, otele boye na biso TV, ah, bato na ngai, wana bato na ngai. Bongo Kikedi Zorobabel. Kikedi Zorobabel. Ye namoni aza na bastyle moko ya bavieux gauche, ya mwa bakindoki ebele. Wana soki eza ekole na nga te, mpo nga ekole na nga ezalaka ya mwa logique ya président Elombe. Na moto ana ekole na ye, ye na otia baekole moko na bavieux gauche. Omoni bastyle oyo aye nango ezopesa nango, mais acontinue nango kaka, parce que namoni eza bastyle na ye na bakonzo, bastyle na ye yango wana. Ladi Esobe. Puis président wana, président boss wana, président. Voilà. Qu'est-ce qui fait que tant ozalaka na scène, bapesi yo rôle moko boye oyo incarne yango vraiment ndenge esengi? Parce que naoyebisa yango, ma maman que je sali, mama Makifongo, rôle moko to kosalaka, bozalaki na mwasi oyo banda obota te, ozosilika ya kosakana te. Mare na ngai na palo abi, mais jeune oyo, est ce que azalaka boye etina ndako? Du réel, l'illusion du réel, c'est ça. Là où il y a une grande différence entre celui qui est artiste et celui qui n'est pas artiste, qui est en train de copier l'autre. Parce que lorsque tu es artiste, tu vas donner le meilleur de toi. L'illusion du réel, comme si c'était la réalité. C'est ce qu'on nous apprend. Si tu as raté la formation à l'INA, si tu viens au sein du groupe Salongo, chez le maître, tu apprends ce que les autres prennent pendant 3 ans, 5 ans. Toi, tu apprends ça au groupe Simba pendant 6 mois, une année. Il y a une formation accélérée sur le plan artistique. Et au moment où tu appelles ça dans le groupe Simba est raté parce que le maître est là. Il t'observe, tes pas, ton expression, le mot que tu sors, même ton accoutrement, le maître regarde, parce que je suis fier d'être aujourd'hui le fils de Lombe Soukari sur le plan artistique. Parce que via Zaki mona ba titenge sana. Vous comprenez? Parce que le meso le lobi que non akati asali mosani na babaro, ba biso toza, ba Dacosta toza, ba Herman toza. Donc ba décor quoi, ba décor ilunga petit na ngai esika moi mwana bato pa na mwana ana makambo na ye opesa g po ya pesi so apesi g boye, nga na kangi na tolo ota film te suka tala na antenne A, tala nga na antenne A. Donc danger, ba chaîne eza ebele, mais film oyo toopesa makambo. Na bato balongwa groupe Simba, bozala na babonne relation na bango? Pepele o pepele na biso. Groupe Simba, bato balongwaka te, eza Onatra, eza nani wana otanga. Jini Mwana Lemba. Bon, babenga na bango te, balongwa te. Le président déjà, comment dirais-je, il a signé l'ordonnance pour que ces amis-là puissent être écartés. Ouais. C'est différent ya moto alongwe groupe Simba na balongoli na groupe Simba. Ya bato balongola na groupe Simba, omona teke esala mpe lokola mwa coterie, parce que président Elombe asala lokola akotelaka Ursile Peshanga Black Light. Tu es mal informé. Na opesa information te, luka, il faut luka bango, otuna bango pourquoi balongolaka bino na groupe Simba. Balongola moni na école, na entreprise, leader na leader azalaka na vision na ye. Leader na leader alingaka ndenge ya mosala ne etambola. Vous comprenez? Je pense que bakoza pe première lot bato balongo na 20 ans groupe Simba esali bato balongola ndenge wana. Pourquoi balongola bango ndenge wana? Je ne sais pas. Eza pouvoir discrétionnel ya président ya groupe, mais bango bayebi pourquoi balongola groupe Simba. Na mieux placé pour nous en place na bango te. Ils nous ont pas trahi, mais le président a décidé bazala su na biso te parce que ye moko mokolo groupe asepelaki te ke bazala su ensemble. Donc moi, je n'ai rien à dire, mais nayebi ke balongola bango na groupe Simba. Oyebi ke balongola bango. En tout cas, biso information ekomela biso ezalaki par rapport ya makambo ya Ursile Peshanga. Qu'est-ce que Ursile Peshanga fait? D'ailleurs, soki na répétition, Ursile alobaka te. Ouais, Ursile, Sila, Aziza, ce sont les sœurs oyo tokuti, hein, oyo bakosala ye mosusu ba 20 ans de carrière na kati ya groupe. Baza basœurs oyo baconcerne motu kende liboso, balobaka te. Osalaka boye mpo oloba nango te to osala boye mpo obomaka? Mais bon, bayebi ti bango tokwa. Nono, toaka na Kine awa, touta komona mikolo eleki awa, bato bakomoleka, baGabriel bakomoloba mpo na Bellevie, bamisu bakomosalasala bamakambo boyeboye. Bellevie kotelaka Jini, non, c'est parce que Bellevie azwaka Jini, atie na chaîne na ye. Ah, bon, je ne sais pas. Moi, je parle ici na makambo ya groupe Simba. Naoloba awa étant que l'un des défenseurs, acteur ya groupe Simba oyo asali 50 te. So nasali 50 te, nasali 10 ans na groupe Simba. Donc naokende 11e année kala mingi te, 12e année, et je vais fêter cela au sein du groupe Simba, pembeni ya président Elombe. Donc moto aye lelo na groupe Simba, président Elombe akopesanga 60 de chance parce que ayebi Zilio, ayebi éducation ya Zilo. Pour voir na groupe Simba bien, faut ozala bien éduqué. Vous comprenez? Faut bien éduqué. Ovanda licencié ndenge wana, maître avocat, oyo oza mal éduqué, esimba ta. Je ne sais pas. Faut voir na président Elombe bien, faut ozala na moto asongisongi te, moto ya bilobaloba te, moto ya moyibi mpe te. Comprendre? Faut voir na président Elombe très bien, faut ozala logique. Le président est logique, le président est très logique. Donc place mpe baza, namoni ke esimba bajoueur banzonzingi, non, bajoueur banzonzingi ebele, ouais. Voilà, nous sommes vraiment pratiquement arrivés à la fin de notre émission, de notre entretien. Mais avec ce sont des amis, hein, ce sont des frères oyo tobandokenda bango ba retraite, parce que chaque année na groupe Simba tokenda retraite na Kimpoko. Donc c'est vraiment une grande famille. C'est déjà une grande famille. Moi, d'ailleurs, je souhaiterais, si c'était vraiment, qu'ils puissent revenir, parce que leur place dans mon dans le groupe Simba. Mais il aurait les cas à éviter. Message wana ekomela vraiment président Elombe, so tokosala ata mwa pétition ndenge ya Kopeza nga te. Oh, place na bato bofanda na bango ba 5 ans, ba 7 ans, ndeko na ngai. Oh, neti bozolatana mpe ya mosusu, parce que les artistes n'ont pas de sexe. Boya mpe wana, mwana mobali ochange elamba, mwana mwasi ochange elamba koto. C'était une grande famille. Répétez, bozolia esika moko, bacheveux blancs, bozotutana misapi. C'était une grande famille. Départ na bango esalanga mpe pasi, nasepela te nde balongwa, mais nayebi eloko esala te ke balongwa. Nakokoma ennemi na bango te, parce que la vie, on ne sait pas. Comprendre? Peut-être pe destin esengaki ndenge wana, balongwa, bakende place mosusu, mais place na bango ezalaka na groupe Simba. Baumela na groupe Simba. Comprendre? Baumela na groupe Simba. Voilà, merci. Qu'est-ce que les gens vont retenir dans le passage na yo dans cette émission? Simba, le groupe Simba est une grande famille. Si aujourd'hui tosala art oyo kitoko, parce que toza pembeni ya moto azoforme biso mpe bien. Je pense que soki peut-être na langage na nga nde naleki na émission na blessé bato mosusu, nosengaka olimbisa, parce que moto moko aza parfait na mokili aza te. Mais je pense que je dis la vérité. Je dis la vérité pourquoi? Parce que moni monde oyo tolingaka koreconnaître baninga te. Moninga aye liboso, ozolinga obude directement, peut-être mpe okóma place ya sali te. Momi oyo alingaka ndeko na nga, fano apesaka anse elamba, fano apesaka vie ya po parfum, so alelaka vie ya po ndenge azalaka, vie ajani ndenge azalaka, olelanga te. Peut-être osepela na nga lotanke motu oyo mpe alingaka Gile, olinga Gile, otika 2 minutes, otika José de Londres, osepelaka na Gile. Donc muna art ayaka na eloko na ye. Inutile ke tozala baennemi, parce que art esimbaka mpe na kiennemi te, parce que so oza ennemi, conflictuel trop na bato na scène, okopesa makambo te. Donc un grand merci à mon père artistique Elombe Soukari. Je suis fier aujourd'hui nazala na identité ya groupe Simba, parce que eza groupe oyo bajeune ebele bareva, bato ebele bareva bajouer pembeni na ye, mais biso tozwi baopportunité, bachance wana ya kovanda pembeni na vie. Donc eza bagrâce, eza bagrâce, parce que. Mingi batangi na ina, bavandi pembeni ya belombe te. Soki naza lelo pembeni elombe, cela veut dire que naza na groupe Salongo mpe, parce que Titengesana mpe alinga apesanga place. Taka Titengesana apesi déjà Elombe place, Elombe apesi nga. Donc toza kwa bakoko ya Titengesana. Merci. Voilà, en tout cas un grand merci. Comme ça tout le monde opesi bato mbote te par rapport. Big boss, moto azosolola na mire mikolo eza Jano Kashala. Donc napesa so moto ndenge nini, le coordonnateur na Canada, na Ottawa wana. Donc Jano Kashala, donc ye na obenga ye mikolo oyo moto ya barecyclage. Taka na tokota su naoti su formation etant que journaliste, cordon moto apesi makambo. Donc eza Elombe Sukari, Jano Kashala, Pierre Kas Kasambakata, Coutinho Fernando, bagrand prêtre basimbinga. Donc yo oleka ebende ebende ko ebende. Gris là. Nga kutinga na église. Nga soki naa na répétition te, naosala émission te, naa na kati église, nalalaka na église papa. Nalalaka na église. Oh, bango so bakende na bandako na bango, bayebi me nga na niangaka numéro 89 na Ngiringi. Omona pale mwa gaillard esila te, batie elongi ya bujo mwa pembe. Coutinho Fernando alata babijoux ya pamba, baargent neti nga nalati, mais sikoyo ya gaillard la. Voilà, c'était la Gilles Capes. En tout cas, pour comprendre que M. Zagui, vraiment, moi, c'est votre Isaac Louchoukou. Je dis comme ça un grand merci à Ginola Massampo derrière la caméra aussi, à Merveille Mampouya à la montage. Et pourquoi pas dire aussi un grand merci comme ça au cordeau principal, Jano Kachala. ONG 7, ONG 7 Télévision, toujours en avant. Et aussi un grand merci comme ça, JB Koumalouta, les grands pétroliers de Dallas, depuis, Tissigo, Dodo, continue à Rokenena, Shikito Bango, Christian Nagui Gattuso, grand garçon d'Égypte, et aussi à yeso natanga akomoni na melaka mpena mwa mpe mandambu Jo Mongali depuis la France, c'est-à-dire famille ya bahonorable quoi. Toza vraiment na bocontinue toujours kosabonner massivement na ONG 7 Télévision. Quant à moi, je vous dis ciao.